Matondo mingi bandeko balanzi, matondo ba abonné na biso banso. Ya KBA 909 TV, en balobi chante moko o tata mokeli. Atike la biso ba indo na tine ya kolo, ba bosolo pe ya koyeba, nini o esenge na biso kosala na tine ya kotombola, mama Kongo na kolike ete. Botele mi ya ebele liboso ya betando, tike te na zongisa matondo, na bino ba oyo, bo se confiant na chon na bino KBA 909 TV, bino ba oyo bo pe saka force na biso. Tozali bongo baumbu na bino totene makata ngo iso na tina ya kobimisela bino verite e ya lelo ezali omo mesano lolenge to mesana kosalela bino mosala lolenge to mesana koyela bino mai oye yaka na tina ya botombo ami ya mama Kongo esima ya kamera na moni bongo a aigle noir balobi mwasi moindo yenda kozwila biso bilili. Merci beaucoup na boss Pedro balobi a boss waye bakaite misye linge banda a boss of mukimbangu atia mbongo na poche. Merci beaucoup na papa na biso sunda ya bon voyage bisika o wapi ezomi bino balobi papa suisse wana papa privé ayaya ki mese. Merci beaucoup na baye bonso oyo batelemi na moni bongo bana ya konsek elongo na papa na biso valeur mangituka mambweni e alelo kaka ninge toko kumbela bino masolo na moko ya baye o tata kimbangu atelemi si na ekeke ya mine na tina ya kobimisela biso verite d'accord o ekola kisa deja e pa ya nani pe elongo ngonana ninde tozwami na mokolo mwa lelo en aigle noir jule biso directement invité na biso na lombango iso yenge tumwa kozika malandwa matondo mingi ya kimesa na etumbakaka ya lobiko ya baindo voilà tumwa kozika malandwa toujours na etumba eloba bino moko ya lobiko ya baindo tokokoba kaka lelo bande ko basinga kitozonga pene na bino atanke moko ya bangunza moko ya bai otata kimbangu atelemis na keke ya mine natine ya kolobela bosolo lelo to kolobela natine matali mama Kongo tope afilika na biso motune liboso baindo batuni na ngambo na bino bangunza boni mama Kongo, mama Kongo akotambola lolenge nyinyi na moya lelo to lobela na espirituel pe na bonzoto maloba na ngambo na bino batondo mingi tokobala na bonzoto mama Kongo azana pasi azobela mama Kongo aza na moke pote tata moko tata ekolo ye moko alobaki mboka yango si ekufa kala yango lelo tokoloba na kibomoto to na kimosuni mama Kongo aza maladi yango biso bangunza totelemi po toya kotraite mama Kongo l'émission principale ya bangunza ya wana vraiment matondo mingi tuma ko esto simba kaka synthèse oyo ofungoli attend que moko ya baminganga oboye na tina ya kotraite bokono nini o mama Kongo akobela obino bangunza bomonyete mama Kongo ezali na mai oyo ekotungisa ye mai oyo ekosimba te po ete boyeba na kopesa kimia matondo mingi Bokono ya mama Kongo azobela nini tokamata maladi yango tokamata kibatu mosusu tokamata boyebi ya bato mosusu tokomisango ya biso tozoba histoire ya bato mosusu yango tokoma komekola nde maladi ya mama Kongo lelo mama Kongo tokotisi na binzambi-nzambi ya bamindele lelo mama Kongo tozokamba ye na monoko ya bapaya lelo mama Kongo tozali kokamba ye
na oye sengeli tele to detruire ba cimetière na biso ba cimetière na biso e komi to komi sango bandabu e sika to kundela ki bando ba yaya na biso e sika to kundela ki ba papa na biso to komi sango bandabu. Les maladies principales à Mama Kongo ya mwana. Donc à vrai dire Mama Kongo a souffert na baboko non et belé kasilo to telemi kaka na Mama Kongo ana to kolobela bongo ma matali politique ya mboka na biso to moko ispamba te bino bangunza bolobi bonzambe etambolaka na politique politique etambolaka na bonzambe to zongi mwasi mamikolo mutu koleka to moni bongo président Poutine ya Russie utaki bongo koloba ete soki alingia si sa guerre na ina ba Amerika ko bunda na bango na mindu kite kasi ko ngakaka azwa ba pays riche ya Afrique pe ekoyeba na kosuki sa guerre wana et parmi le pays ba pays o ya sita ki to moni pe RDC ezali na kazi. Alors le lot proposition to pe malobana soki a lobby akokisa yango na ngambo na ya tonke ngunza na ngambo na ata ki musali ya tata ki mbango bino ba oboko mona ma ezali liboso réaction to pe lilobana ekozala nini malobana ngambo na bino Putino soko talie na na musuni boy omoni mundele. Mais si on a elle, il y a mon limo, on a Poutine au Monte Moïdo. Oyo là, Poutine est un ancêtre noir. On a papa Kimba, on a le baki, Bitumba, Oyo est un moulaï. Est long. La guerre est longue. Lélo, Maye Mazoleka, Maye Malati, Poutine. Et il y a des capacités à mon aide. Pour mon indo, à la mouka. Pour la biso, tout ça n'est pas ma casse. Tu es bien. Depuis 2015, au moins, ma cambo, tu es local, tu es local Europe. Depuis 2015, tant que mon indo, tu es coordinaté. Tant que tu es coordinaté, tu es la chaîne. Tant que 999. 999. Tant que tu sois qui en haut en 2015. Tu sois qu'on a 2015. Et misalelaka, baibaka yango, tout le lingé ni pour que besoin. Et salaka, comme yindo ou ta we bandeli, à salaki ma kamen en 9h. Aucun qui long au nion sur le bango, babanaka qui long na 9h. Pane bandeli. Tant que tu as ma kambo, tu vas y na ma kambo. Koko dinga ba na ma kambo. Abete en kofi mbala misatu. Tu n'as pas de sang, tu n'as pas de sang, tu n'as pas de sang, tu n'as pas de sang. Tu n'as pas de sang. Mais ils ont appliqué. Tu n'as pas appliqué en 2009. Et même si tu es sorti dans Mwanda, tu es sorti dans Mwanda, place de Mendele à côté de qui. Tu es sorti dans le lac. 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 Tu es sorti. Mi kam vite ya bwa kumputu. 2015. Et si ka to bwa ki moto. Moto ango bani ko pela maleme maleme depuis 2019. 2015. Et peli maleme. Et le moto ango ata bate ba kamina incendie. Et so pa mai. Ata bate ba hélicoptère so pa mai. Yeba yango ba mindele ba kobunda bango na bango. Kobunda na bango ndelo biko ya Afrique. Matondo mingi tu mokozi kamalando akobunda na bango ndelo biko ya Afrika. Matondo na bino bay obanso boko landa lolenge masolo oyo ekokende malembe malembe toujours avec tu mokozi kamalando tolobela mama kongo na biso nini ekosimba te pe nini esengeli na biso kosala lelo nde bay ko signaler biso ete mai oto ko mona na moyi ya lelo bitumba o iso to ko mona na ngambo ya bapa ya tope mindele bangunza nde basenga yango uta 2015 kokokisa mana yango
ndeto moni na moi ya lelo. Alors tout mon kozi to zakaka na masolo na biso to kaka bino koloba katango iso ete passe ezali na mama Kongo passe au biso to komona ezali créé par l'église catholique kasi akoka mo lelo numéro 1 ya église catholique pape François andimi bongo ko senga lisungi abeleli soutien a singete baenyon so comité international batele mabasanga na bomoko na tina ya kimia ya este na ngambo na bino bomoni yango lolengi parce que bolobaki catholique nde bandaki koboya kimia na ngambo ya Congo mais le pape a singe intervention ya pona kimia ya este maloba na bino batiki na bayindo bakufa tango mulai makile ba kongomani sopani mingi so makile ka ya bato basopaki yango komi komela yango komi kosisa bango mayele makile ya baye basopana oyo nyoso kontribuye mboka nyoso oyo kontribuye po afrique bato bakufa mayele kosila bango ate église catholique to komela na fin église catholique au moins depuis 2015 depuis 2015 force catholique ça la soutient catholique depuis 2015 tant que tu arraches oui bah cérémonie ça les mébélé ceux qui catholiques ont yébaté tu comptes la bango si n'a pas gâté l'église n'a bango l'église catholique tu comptes la côte la catholique la route dans notre hein la raison gouya oh y'a biso ba bomba docteur le banakat c'est l'église catholique et ça qui n'a pas gouya oh y'a biso ba une catholique afrique ça il a gouya Nguya ya tata kimbangu. Ngana kenda tina kisantu. Na mission wana ya kisantu. Ngana kota ngu zaka en dimanche. Na kota ngu na mesa tongo. Na kota ngu na demes mwame na kota. Fuma lobi, ozo kota demes. Pweme mese bimi na bimi ni banda. So nga na zongi. Ok, zwa su nguya. Na zwa kaya loko wana. Tangu sangwa ye, aoso pa mai, aoso pa mai. Akomi peme na nga mai sili. Maïsini avant du baba faut moi le bi tant on a su à le bi ma sucre qu'on peut sa moto beauté de tout mon cause si quand même qu'on peut coutant bouissa ma canis n'a bisou au côté de l'église catholique aux unguya au côté plus de deux fois tata qui m'a un émission aux yeux et coquille copé sa moto beauté bima mais boni boni ba fidèle topé bandé qu'on a bisou au bazana 4 au bazo sambe la katan ou iso na bozo singa na bango babima et te bazali na bon au moment et si ka baza yo kende ko zongu ya kouya belé babimi et belé mais bobi m'sa bon et si ka babimi et belé la catholique baye oye bon moni pas na bisou lelo ba outi kouna basse baye oyo bomoni batondi na vuvamu bauti kuna baye oyo bomoni batondi epa ya mfumu mwana seme na BDK bauti kuna ba oyo bomoni pa mfumu menga tu mwamenga bauti kuna biso ba izolaki biso ya koyebisa ka bandi miwana ete batu wana baza binza minza baza bandu kibola ndaka bangote lelo siko ba yindo wana bakumukula nda biso na sima tout l'équipe est étendue. Au commande un chrétien, mon gars, confirme Azate. Lelo est belé déjà. Balamuki. Pebo lamuki yango. Et qui a na pambate? Namba oyo bango bate ba politique na bango. Namba politique bango yango changé langage. Et l'inko loba pour il y a ba politique. Et belé lelo. Bakwe bayen angam na biso. Bakwe nous koloba papa et tumba na biso. Oui, bakomu koloba, et le panafricanisme bimi ebele. Oh, moi je suis panafricanisme. Bazan na vision na biso. Bakoti na vision na biso. Alors nini o ezanga ki lorsque bozala ki na vision, boluka bo bimisa ba o singela ki batambusa vision na o lieu ko ma trop tard ki nona mo ya lelo, boluka ka batuba ya ko sadere. Matona mingi. Ba mais lelo siko zoloba boe. Est-ce que peut-être la papa cause à la batouté? Ce que au ligne tout le côté, les amis montent, t'as les carbonés à vous. Et si Kali si quoi? Attends, tu l'ombo. À sa panafricanisme. Pour Moutou, il y a dans la souci à peuple. Moutou, il y a dans la macanissi. Il y a peuple. Nous, à Aza,
à côté j'ai la vision et à tata kimbangu matondo mingi tondo mingi tu mo kozi kamalando ndenge nini to koyeba ete président topé moto oyo azali na souci ya peuple ma nini oyo kotalisa ete président oyo vraiment azali na souci ya bana ya mboka bazwa kimia parce que lobi moto azali na souci ya peuple à côté na vision ya tata kimbangu mais jusqu'à présent moindo akolela congolais pas na pas ikoli ya kolata komela vraiment na mai o nzamba pesa biso e komela biso pas alors na ngambo na bino bolobini matin le mingi na kansi metu ne zami balé to koyé baba ngonde ngenini solo lelo président de la république na solo bangomba na mbala asi bokoko na biso asi mangona maboko biloko babengaki ya bandoki azi bondoki bondoki atumbi ngote matango na ndako naye deuxièmement lelo na lole monaye abani ko lo ba pe kombo ya tata kimbangu tala feria kitoko apesi alobi yango mission principale ya papa kimbangu ya mfumu kimbangu alobi ayaki pona conscience ya banoir ya baindo pona conscience au moins ferie ou ya pesi alobi apa kimbangu ayaki pona conscience conscience en conscience nini est-ce que ils ont même conscience ba même pas mendele ils ont même conscience te parce que c'est qui même conscience fallait pas bakangaye pe ba condamner au moins pona kota la boue président de la république à cause de la vision ya tata kimbangu pona koloba kaka ki tata kimbangu abundaki atelema ki pona event yango akoti na mission mais malgré koloba na etu moko population yoki ete tata kimbangu abundaki na tina na biso baindo mais to konyokwama esika moindo atelemeli est-ce que kolobela tata kimbangu yango ndezali kolongola biso na pasi to penini matin de mingi mais oyoki prophétie ya kimbangu lobaka on déjà tango bososole koya e kozala tango mulai ya pasi pasi koya pote moto moindo ayeba kozonga na maturité spirituelle naye maturité spirituelle pote zo abo mayele ya bo molimo mayele ya bo moto pote zo yango eza pasi eza me petit a petit malembe malembe moto moindo akoyeba kuza kimya naye toumeli nan na boumbu tumo kozi kamalandwa kaka bino boyebisi biso to bimi na boumbu tusali 400 ans ya boumbu ya boumbu lelo 400 ans ekwaki biso na 2019 lelo tokoti 2024 tokola toujours ken deja na 405 ans soki 5 ans oyo retard oyo esalemi ezala ki mwa ba retard ya biso bangunza ba chef kutimie mwanza be yaka na biso parce que pale paniki ski bangiste mais esenga ki bo 2019 banguna biso silana moyindo akamba ya ye bamba kamba ya bango mondele akofuka mela biso to akoma mwana mosala pa na biso mais ça limité 5 ans sima ya 5 ans combien d'années ko bakisama et puis lobi e kozwa biso ngonga poto zwa maele pe boye bituma ko sika malandu atono mingi lelo hein lelo pona boso soli et le passé au bozo monde tout monde lelo et ça quand Afrique qui raté ba oyo bazalaye ko mimona malamu ba o bana ko mimona malamu lelo ba ko mimona lela pe ata munde la zo lela ngi mo kona biso te to mais na lo bien so to ke na braza to tali ata vie ba braza vilwa na biso ba kongole a zo bilembo zo bilembo tango ezalaki so ki to komi na ba ngonga ya ba feti oke na ba na ba western yo okuta batindi le mbongo na décembre
mais on a janvier pour battre les guébélé. Est-ce que année où est salemi? Année où est salemi? Les lots et à la bango va souffrir. Va souffrir au moni. Maman qui met ça. Tout le monde a su sur le banc à passer tout le monde a honte. La nuit, na moment où il passe les kimingi, moni passe comme il commence à aller. Et vous collez capé passe à Kabila. Y a un moni peuple monsieur de l'obagoule. Aïe manzembo, Kabila zongaie. Parce que passe oyo tout le monde. Mais les lo, webi, na yoki, bas signer lo à mon con en boka oyo. Yakobo ya kosa il a sous de là. Tu refoutes à mana franc congolais. Ceux qui congolais a boi de là. Déjà et tout mort au bundagi. Tu peux ego comment? Ba na ba côté en gaka. Ba côté en sous na mon papa payati. Ceux qui ba ego ya. Tangwana Afelika et Mati, Banzala, oh, et beaucoup de temps à l'histoire en Zalate. Pour Moutoune en Zala, et ça, bah, Moutoune a comme Moutou Boumaki, et on te couffe en Zala. Moto Moïno, à Bokaman, à Kelaman en Zalate. Parce que tant que dans Zamba, Kelaki, Kelaki, Afrique, attaque Diabo, mais on a yé, Bile, il a yé. Mais l'autre, ça, il Bile. Zemo Mokbana Koyemba. Même si je me suis dit, Zambe tu na nyama. Nzete ba na kanambu makitoko. Mais au moins c'est un grand message sur le roland bango bien. Toujours lié à tes pona nyama bise zali. Parce que tu peux dire que bise à fleuve. Tu peux lié à bise de outa Turquie. Toujours lié à bise de outa Allemagne. Est-ce que tout mon côté Zali bisonde to ko boya ko consommer o Zali ki biso to pe mboka nde ko pesa biso makokite ko sale te to consommer ki biso ba pays wana basomba batu de pêche ba na mai po e pêche ka ba kabula ka batu bambisi est-ce batu de pêche ngoza combien ba la ki mususu ba kusha bambisi leke bambisi ba ko kufa ka soke na maluku na babua tu ya pamba. Bateau bima, boîte mi balé, mais ça te plaît l'ambition. C'est aussi que bateau de pêche. Parce que bakambi nyon so bakambi mboka oyo. Bakambi ango na kibi sauté. Mais bakambi o bakambi ango na makanisa mundele. Nde emimi biso na paso yo matondo matondo bandeko balandi to koko bakaka awana tumwa kozika malandwa mabomba mi ekobima ba secret ekobima nantina na biso mama Kongo abino bay obolo bakayete bandeko na bino bazali awana Kongo ba konyo kwa makimie zali tetango yiso ba diaspora ba mouvement kobima ya lolenge na lolenge na tina ya kolobela kimia ya bayindo alors nini o esengeli na biso kosana na ngambo ya bangunza nde to koyeba na kozwa bosolo tumwa kozito zongi na ngambo na bino bo pe si biso be exemple belé o bo tsuko lo bela a été kimia ya mboka soki ba konti ba salibwe soki ba konti ba lobi bo ende ko pesa kimia toke to zongi bisiko wapi bolobela ka été mama Kongo ya mbwa soki me single to za deuxième indépendance alors li kambo ya kimia etali deuxième indépendance to etali ba konti o bazali en place ne ba singeli ba zo ba décision o e komi mboka na biso na kimia maloba na ngambo na bino matona mingi me makambo na lobi yango indépendance ya molimo. Bilo ko na lobi oyo. Isa bonsoma molimo. Po soki bonsoma molimo ezate okozwa makanisite ya ko changer. Ata Kongo na lettre C. Ota na lettre K. Soki bonsoma molimo pesa milite. Nzale ko sila te. Parce que ba pesha ka na mosuni, ba pesha ka pe na molimo.
bo péché moqué mais mikila mili mo pamboli ango et comme il est béné omoni maye auto lobi wana nyoso wana poto koma lelo omoni doko la na suka par exemple président ya Burkina Faso Ibrahim Traoré lelo sonatali Ibrahim ala tamina molimo attends nzoto na ye ezana no na kibouumbu enveloppe wana Ibrahim Traoré pour enveloppe wana ezana no musulman mais makamba zo bundela yango etumba ya maomete azo bunda etumba ya pepe bukinabe baza la malamu tumasanga alati omoni biso koloba boye milembo nyoso tangi awa tokoko koma wana te soki bosomi ya molimo esali oyo bosomi ya molimo eza nini faut batu bayeba na bosomi ya molimo parce que mingi bato lobela bosomi molimo ekoya tout ça bosomi ya molimo singe to fongo la place si boye to simba bo poto zo deuxième indépendance. Bon, ce même limo, bakambi ya leta bakolongwa kuna na katoliki bayepa na biso nde bosomi ya molimo tokolongwa na systeme chrétienne na systeme islam na systeme bouddhisme maikari baformationi ya ndenge na ndenge ekosalama na bo pete iso bayebalongwe bisiko apesomaki bango bayeko rejoindre bino to mpe kosingela na bino bobunda mpo ete bayango baya pene na bino matondo eza na yango lelo ntango oyo olongwaki na obanda kosambela neglise de reveil kasusuzu ya bonsomi ya molimo ezango na pete tobundi tobundi na biso te lelo mpe yo wana kuna okomi kote ya samaritaki mbango Matondo mingi tumokozi kamalando tuzungi kaka awana mama Kongo bipai o wapi lelo tomoni gouvernement na biso ebimi tomoni ba maisalemi bato bazwami bongo ba poste moto na moto abimi na esika ne mesika o wapi lelo ba indo ekotungisa bango to pe moto eko mekampe ko swa tomona ki bongo Jean-Pierre Bemba za ki bongo ministre ya defense et pesa ki bato mwa kimia koloba ete na ngambo ya este kimia kokota lokwa ye atelemi na eteni wana melelo tomoni azali susu na ebongana te comme ministre ya transport na ngambo na bino et ça la kibio lo lenge ni tope boko zila nini na poste wa Italie défense ya mboka matono mingi na moku se to kozong sa ya no bo na système oyo to sa et la politique et ya no malamu yoko bima wande sa na ngote parce que système yango basali nomination te omoni ofunenga na vandi boye banomenga ite mais basali système politique na bango oyezali biso to bimisi boye bakaboli ba ministère ako ngana ko pesa moto mon site ngamo ko na kozala yami bale mama mopandi sango boye baka na systeme démocratie e ko pesa kabiso kimia te pe systeme démocratie ata bazu Obama akoma président na Congo a sale le côté ata bazu Macron comme président na Congo à ça le route na système wana wana ozo mais wana tout mon cousin décourager ba obatemi na tina ko sala le loto ko lobani parce que système en démocratie ba ye ba sala yango
nkita ya mboka oyo badivisa kango tango mususu bisi no zwa 40% 60% yango kenda kana mundele siko yo mboka oyo kutonga manenge nini president Félix na ebanelo ba alobaka toka boeta 50-50 bango ba 50 mais 50 mais mundele akolingate mundele alingaka ya lekela. Alors on a avantage ni au mundele kozana on likolo na biso ni oya yeza awe ko sala ite toka bolaka ba pourcentage ndenge kasi kala si botangi aye po bok bengama bata mayele Église bosambeli aye po bok bengama ba Kristo de l'auteur. Ce qui est aussi quand c'est ma ouéra, de tiens on a la émission à biso. YouTube a commencé à biso de l'auteur. Pour la nini, c'est ma ouéra en débéti. De l'église. Parlement. Bossing est le droit d'auteur. Oui, droit d'auteur. Parlement. Parlement. Oh, il y a tout ça sur la masolo en boca. Masolo y a nini en boca. Parlement. Munoko bazali kolefa ya kolefa ya bapaya kuba bima bata mayele fuba lo baka français omoni député moko alinga kota na lingala asengi nzela pa monsieur le président excusez nga mwandambu na koloba na lingala soki ensemble lobi non posoka lobi na lingala bakomo na ye kizengi ya député pour aller bi français té nzokande eza pasi un parlementaire français alo banaki chinois eza pasi un parlement français alo ba anglais na parlement nini yo kola na za politicien français, faux langage. Ce que le président chinois aye awa akoloba ki chinois. Ce que le président américain aye awa akoloba anglais. Tout ce qu'on a dit ça. Procès à ma langue. Ba américain bazan akati. Mais l'État a sa l'union so aluka interprète interprété bango po bazana tante yako yeko la langi mususu po baloba fo baloba na anglais na bango tango balobi anglais bako comprendre bato ba uti ba pays anglophone langi nde eza identité ya bato siko biso to defa kanyoso constitution oto saela ba komela biso ko komela et comment mana mutu mwindu te comment na Belgique le Michel m'a comme la bison. Quand je fais ça, je me dis, et là, on a le babou. Ce qui te fait ça, c'est Ata tu as diamant. Diamant, moko, diamant, bimi boy. Mon délai fois un pourcentage. Alors, à vrai dire, ce qui te fait ça, Congo. Bon, mengo ya Congo. Mais communauté internationale, faut beau faire ça. Sous ce total, tout le monde est en train de se faire. Bon, malibala yango. Bon, on a bien au Kawana, Nyoswana. Bon, on a bien. Ce que vous avez dit, bon, on a bien au Kawana. Bah, défis, bien au Kambo, on a bien au Sous. Et l'autre, le bito, bon, malibala yango. Le col a bien au Pébo, Koloba, et Bissot, Zonga, tout ça, et là où ils allaient à Bissot. Tobo malibala, Tobo a coupé sa bon bon. Tokotan, on a bien colli, nini. Église, oui, Toko Zonga, où ils allaient à Bissot. Ben colli, ni au Bissot, Tokotan, gila. Bissika, ni pour le nom, bilé à colli, à Tokoma, qu'on dépendre, on a libanda yambo, Katumakos. Ni au Bokoloba, na peuple. Maintenant, Mingi, système éducatif ou à Bango, alphabétisation à Bango, Togolonga, alphabétisation à Bango, Yabissamon Kosala, Togolonga, écriture à Bango, tout ça n'a pas pour écriture à Bisson. Bien des boutons à tout en Kayango, sauf que na Bongo, on a investi qui m'a mis sur Bautang Samo, pour que na investi qu'on m'a battu en Samo. Mais ils ont appliqué. Fallait battre un sango ban à primaire. Parce que
chaque pays oyo que o bino bosi ba chance botangi me batangi bino écriti arabe ba tangi bino o commandé na ki arabe comment au côté ok et pas ba chinois batanga na fali pa fali station ya bango moko ba chinois ya moni soki basali eloko soki basali eloko eloko ba komiango na français te mais ba komiango na monoko mboka na bango soki yo lingotanga ngo luka chinois moko limbo ila Matondo mingi tu mokozi kamalando matondo mingi en liso toujours sima ya caméra aigle noir a kotali sabiso balobi misapiaolo soki mati atoka ngaki liso il faut mon a été toko kende sima yangonga alors tu mokozi lelo tomoni dossier moko etelemi a o bakongomani ba kobeta maboko ba kosepela lelo tomoni bongo ministre ya justice alobi akotonga prison na tina ya bamiyibi ya l'état na biso ba o ba iba kambongo ba o bazwa kakanya ka batia kana poche lelo ba kotongela bango boloko pona binyo esali binyo lolenge nyina ba atende mingi tuzane sengo moko makasi esengo na biso me ya pasi eske ba kotile ba kalite po makambo ezalaka ezaka na premier ministre moko aleka na mboka mwana mboka Kisekedi wa Mulumba me tanka banome ye vie a bato changé na nomination pa mwana bandi musalati dollar ekiti même je vais faire un primatif cadena. Je vais faire un premier ministre. Est-ce que. Pour. Je vais faire un qualité. Parce que. Je homme politique na biso. Je vais justice la justice. Justice corrompue. Est-ce que le téléphone est-ce que tangu ba yazo loba bato yo ba yaka na politique pour na koyiba ba yo se pela na ye ani ni ne se protéger ye est-ce que ni kanis na ye pour abandi langage ango tangu azala ki opposant na landi émission na ye avant propagande. A bandini tiango ya maloba zo loba. A zo yye bela mon sens. Est-ce que yye mon tete mou konza mboka? Pote zo mou na lelope na fami. So ki lelo. Moyibi abimi. Na fami presidentiel. Est-ce que kangaye? A kote moloko. A mwana mou konzi ba kangaye te. Dans le système de démocratie. Omoni. En tant que Bokonto Bango va gérer, et ça gâteau Bango va kaboli. Moutou dans Moutou, il faut aller à gâteau par le PC à l'IA. Mais, et là, on a reçu un anaïe kakamoko. Papa, ministre de la justice. Sala Kombo. Zala ouvert. Ce que mon ibaté local, il y a mis sa peuple. Peuple a démissionné. Parce que, où tu peux postuler le président de la République? L'Ikani si ou en ango, ce qui garant des nations, au moins, il m'a cambrié ce loba. N'a côté en prison. Fallait ta école yé moko atongango. Fallait ta école biloko ozo bimisa. Fallait ebima poeza la puissant. Muntu moko kweisa ngote. Fallait ta école azala garan biloko ministre ozo bimisa. Fallait yenda loba yango. Soki ya loba yango elinga timide ba miyi binyoso. Mais atatongi boloko. Le bakaka
ba séparé ba miyibi ya ya téléphone ya Victoire ako ba toni ebele na na nani na makala po ba homme politique ya Congo ba vanda ka disa na na boloko te ba bela ka traitement na bango ezaka na mama ye moté mais traitement na bango ezaka libanda soki ba na ba kisi ba melaka omona abani ko sanza makila okomona o akondi kondi akeneka na poto 3 mois liberté provisoire liberté provisoire na biso pe awa soko bimi na liberté provisoire obimi na yo pe libela matondo matondo mingi tuma kozi pa mundele soko muta bimi liberté provisoire bakola tse bag baratsema eloko moko la na liberté provisoire tamba kozana na lokolo tamba kozana na loboko pona nga makambo kozana na bango prison ezana ngo bien. Mais vraie prison et ma mini politique. Moi et ma casse, ma combo la cabalabala chaque jour. 6 heures. Tu es déjà dans 6 heures. Banama Yanjil. Tipongabi. Tipongabi. Batunion sur Batana Makakuna. Ba DG. Na ba PDG. Na ma directeur. Oyo ba détourné mbongo mboka chaque jour au talavement boye na kombo na ye azo kombolaka wa etumbu etumbu na ye po ba pesa ka bango ba travaux forcés oyo ka ma dis ba banengo ba natongo ba yo kombola chaque jour peuple e wolo la ka bango moyibie moyibie wana maboko. Alors on a invité Bandeko Boza ndako. Si on se paye la idée à tout le monde qu'on se kamala on doit commenter dans ces émissions. Il y a la paix dans ta ministre. Quand il y a un ministre. Quand il y a un ministre. Il faut qu'on milliers. Bon milliers. Ba on va dire qu'on détruit un mboka. Allez, bosse mba brosse, bosse mba kombo. Ce qui m'a yibi à yibi. Chaine na makolo. Chaine m'a mis balé. Quelque. Namakolo, kombolaka. Chaque jour, au moins, chaque jour, au kombola, travaux forcés, copé maté. On comprend pas sa peuple de Luka. Wane kote, yaba yiba soute. Quelle humiliation. Mais Boloko, wana bakoke tonga wana, ba otan on climatise. Boloko VIP. Boloko VIP. Et ça, Boloko te. Mais ton limite mona, moyibi a yibi. Moïbe yibi yamboka, un politique a yibi, un politicien yibi, travaux forcés, kombola, tamo souba yé tsema noma yakalamu, ala dinde akuna nakati, bolo kote kaba milangi, nyo ba plastique yu sana maï, pone une nation sa la soute, au moins ba fwe pinso ya mwana, ba kombanga ba koyiba soute, mais oya lobi wana, na mi siba banyako yiba déjà, siba déjà ba mbonga ba indien, pour banyoko la pepe congolais. Likanisango malamu men. Ah. Matondo mingi. Matondo mingi tuma kozi kamalando matondo mingi ah wezala ki lelo ya bayi politicien na kolike ete maloba o ekoko makino bisiko api ministre ya justice ezwa mi bango boyo ka ide ya tuma kozi kamalando lebi kozala malamu mingi miyibi o bako yiba mongo ya leta botia bango na boloko te kasi bo pesa bango se etumbu ya kokombola ka balabala po ete bayeba mabe oyo bango bako sale. Merci beaucoup na moto o ya tine maki lelo na tine ya kozo biso bili tango iso toko zongi saka matondo balobi tango vlus kimbanga ako pesa makasi ako pesa bwanya to zongi saka pe matondo aigle noir toujours aza présente pona kosale la biso e tumo kozi kamalando atoko kende na suka to sisi na biso masolo ya mokolo mwalelo lilo bana opo na moto oyo azwa kiliba kuya kolando na mokolo mwalelo tupesi bango bayenge bapesa biso confiance to osenga na bandeko bon s'abonner à la chaîne. Beaucoup mis sa chaîne au Mounene. Et puis Sabino Mayene. Et puis Sabino Bouania. Oyo.
Matondo mingi toko bakaka elobi tuma kozika malandwa boko bana kolanda boko bana ko partager bo like bo commenta katango iso bisiko wapi bomoni mbeba boko mela biso pote tuzali se bato toko yeba na kobongisa etikete tozongisa merci beaucoup na ba oyo ba pesaka tango na bango na tina ya kolanda KBN 109 TV na émission c'est mon corps mercredi en ligne balobi tso na mokolo oyo bankulu basangana ka pona kopesa biso makasi pona kobotisa kona kotia mbisi na mai pe nyama na zamba e merci beaucoup na papa na biso Alain Winyi balobi lipasa ya mbuta tunda bisika o apezwa mibino bayenge na bino e merci beaucoup na mama na biso Clémentine Umba mosika na Canada balobi bae o bakanga kaliso te toujours ezalaka ya kofungwama na tina ya kolanda KBA 909 TV puis bino bae o bolanda kabiso totangi bakombo te antango bokomela kabiso et kosala yenge mingi na tina ya kotanga ka bakombo na bino ngai na bino tokutani mikolo mizali ko ya soki wamba pungu tulendo nzambia vuluski kimbangu jantungunwa apesi biso makasi botikala okimya na mabota na bino matondo.